Pourquoi oza mwasi oke so mobali noke mosala amoni kaka komono ebimi kaka na telefone alimi mpe koyamba yo parce que ayebi kaka soki nayambi akoswanisa nga. So omoni ke oza na caractère mabe, olingi libala te, oza insolente, omoni ke kifam mosala eza bien, ne te marie pas, ne t'engage pas, vanda na yo, luka studio na yo, luka ndako no, kende kovanda, zala femme seule, bula wa yo, sala kindumba na yo nde motema na yo elingi. Et puis yo moto olinga kosenga conseil de gauche à droite, soki moninga na sa trébuche na ye déjà, libala nde ekomi nango na balance, akopesa conseil nini? Akopesa conseil ya bien te, ye mpe akopesa conseil ya mabe. Eza na produit oyo ya Maxi Bien-être. Maxi Bien-être oyo ezobongisa mabala mingi. So omoni papa auti mosala, papa aza fatigue, koswanisa ye te, kosalisa yango te, yo mikolo na fatigue, yo mikolo ozokoka sute te, okoluka mpe solution. Maxi Bien-être yango oyo, okamati ka mai moitié verre, ochauffe mai eloko mwa tiède kwa cappuccino, ozwi maxi ozopi na kati, obalusi, opesi papa ameli, otiki papa sani apema. Omona mwa mokongo banda osala papa pasi, mwa litoyi pasi, mwa boye pasi, Maxi Bien-être ekosoulage papa. Allô, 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 bonjour. Ndeka na bake bana boyo na maman, je suis maman Eliane du service traité de cancer la Providence. Naza oyo asalaka bino émission sur le mariage. Préparons pour le mariage. Émission na nga ezalaka mpona kopréparer bato bakake na kati ya ndako ya mabala. Émission na nga ça, ça prend aussi na bato déjà baza na kati ya ndako ya mabala, eza mpe koapprendre epe na bato ba bafiancé baza na, sur le chemin de mariage. Soki nasalaka ba émission oyo, nasalaka yango mpona kobebisa te, mais ezalaka mpona kobongisa. Neti lelo émission naye kosala bino, naye koswala na bino na bato bazotala ngai, na bato oyo bayebaka naza na Congo wana, nabona na kati ya Kin, na na kati ya Kin, na nazwi mpoto te, na na kati ya Kin, donc naza boye na na kati ya Kin. Bato bayi mipanzi so babanga bango kamera te, bakobeta bango kamera, bamona ye na bango mpona na kati ya Kin na nazongi te. Naye kosola na bamama nde nalobaka bana babenga bamama, bamama na ba jeune fille bovanda na moko komeli nga biso na mama Eliane. Tolingaka mingi ntango osala biso ba émission ya conseil, meme ata osala biso émission ba osala biso na Kin, oke kolia badendo na yo place, ozwi ba microbe na yo kuna, oke kosala makambo na yo ndenge na ndenge, toboyi te. Mais biso tolingaka mingi ntango ovanda kozosola na biso, opesa biso conseil, tosepelaka mingi. Yango naye soki kosala bino émission oyo, naye kosala bino, nalobi boye, bolingi naloba te, mama Eliane pesa conseil, ndenge opesaka conseil, mais conseil yango nazopesa, est ce que vraiment bozoyoka yango? Po bozobenga nga mama pesa biso conseil, bamosusu mpe mama pesa bana conseil. Soki bazopesa conseil bozoka, esalaka bien, mais soki bazopesa conseil bozoka te, mabe. Nalobi boye, omoni eloko nyonso soki oza nango okoyeba importance nango te, mais eloko soki eza nango susu te, se ekimi deja na maboko wana, bandi okomoka importance nango. Parfois biso bato tokosela bandoki makambo, tokoselaka milimo mabe makambo, tokoselaka batata mwasi makambo, banoko, bamama, bapapa, e moto tokosela bango makambo, parce que moto nyonso asalaka makambo na conscience na ye. Moto nyonso asalaka makambo avec sa conscience. Conscience na yo, babaka moto akosala conscience na ye te. Soki moto avandi ye moko aréfléchir, omona mpenza makambo nyonso osalaki ezongeli yo. Yango nalobaka ke motu fo yeba kosalaka bilan, bilan ya caractère na yo, caractère na yo. Il faut yeba kosalaka bilan ya caractère na yo. Ovandi yo moko, ovandi ambi koréfléchir, obi nga nazala ndenge nini? Nga nazalaka moyibi, ah, nga nakendaka koyiba, ah, bato bareprochanga ke natika moyibi, ah, donc moyibi koyiba ezalaka bien te. Nga nazalaka ndenge, nga nazalaka ndumba, ah, nga nazalaka mpe ndumba boye, bamoni nga na Pierre, bamoni nga na Jacques, bamoni nga na Adolphe, bamoni nga na Joel, ah, seke eza mabe, fo natika biloko moko wana. Wana kaka baexemple kaka napesi. Nazolobela insolence, nazolobela basi oyo bazalaka insolente. Bandeko na nga bajeune, Bible elobi même la nature ne peut pas vous enseigner. Nature ekoki koenseigner bino te. Bana oyo botalaka bino bajeune bwana kati ya mabala sika, nature ekoki koenseigner bino te. Soki nalobi nature enseigner bino, ça veut dire quoi? Ça veut dire que tout autour na yo, soki otali, omonaki tantine moko aza na aza célibataire, okomonaki tantine moko aza na avec deux enfants akoma femme seule, okomonaki tantine moko aza wana azalaka so na mobali te, akoma kochanger mibali. Ça veut dire que avant divorce ekota na vie ya moto, ezalaka na mwa makambo etindaka na divorce. Bobalanaka kaka te lelo lobi bolamuki bo divorce, c'est qu'il y a eu des problèmes pour na divorce ekoma. Alors pour na koma na divorce te, il faut kobongisa ba défaut. Yo moto soki ovandi faut osaka bilan na yo, osali bilan ya caractère na yo, omitali olobi nga nazaka boye, nga nazaka moto normal, il faut andima reproche. Soki baza ko reproche yo likambo, linga osala nini? Nga mama Elia nde naza boye, na ba client oyo bazalaka na service traiteur baponelaka nga kutu mama Elia nitu, nga na mariage na nga nango lata tenue wana noir et blanc. Mama Elia nitu, omoni chemise wana olataki, namonaki ekomi mokuse, luka olata ya molai. Soki nayoki na bi ah, natali mpe na bi oui, ana raison, chemise wana namoni ekomi mokuse. Mama Elia, namoni chemise wana ekomi moke, ezoserre yo makasi, lingo ozwa ya mwa monene. Na discutaka te, bato babengaka nga bayebi. Une fois moto abengi nga, alobi na nga likambo moko, auti obenga nga, auti akomela nga, akomelaki ngai, ayebisi nga moto akoyatiela ngai titre moko boye na video, akomaki traiteur mabe, eza na yoka faute de frappe. Makomeli nga, abi na nga e mama Elia nitu, on dirait professionnel te, nde traiteur wana bakomi lokola blédard moko boye. Déjà atraite nga de blédard, nakoki mpe kosilika mpo yo okomeli moto eloko, oza koyebisa ye ke mama Eliane, titre wana okomi ya video no ya suka, titre wana ekomami malamu te, on dirait blédard moko boye. Ntango abi déjà blédard, il m'a traité, mais nakoki mpe korépondre ye mabe, nakoki mpe koloba pourquoi tu me traites de blédard? Non, nakomisi na répondre kaka merci beaucoup, esili nango. Bible elobi une réponse douce calme la colère. Naza kolobela nde basi bazalaka insolente to mibali oyo bazalaka insolent. Insolence eza malamu te. Omona yo mutu bazwi biso likambo nani, moto ya biso likambo asiste, ozwi deja makolo ozokende, eza insolence. Yo moto olingaka korépondre mobali na yo mabe. Lelo nakolobela kaka basi, mibali tokotela bango jour mosusu. Soki atelemaka na basi, parce que nayebi ke libala esimba, sorte ya libala ezalaka mwasi, libala esimbamaka na mwasi. Soki mwasi asimbi libala, libala nde ekende, mobali asimba nde libala te. Bomoni émission na tosala ya papa wana, basi 9 lelo azwi oyo, lobi azwi oyo, basi wana mpe bazanga na bango zwa, bandimi na bango 9e mabe, ata 10e aye ya kondima ne kaka wana. Eza makambo église ya babranamiste, tokota na bango église ya babranamiste te, mpo bango baza na bango bongo nde na bayeka. Yo biso oza branamiste, omoni ke ntango mosusu otuli, kanga kitambala bien, yaka koto na kini. Soki ntango mosusu pasteur kasi aleki na nzela na yo, ozwa mwa ngolu na ndenge église ya Branam. Mais na biso bato oyo tozala kaka normal, na biso bana basi, bamama bateyaka. Eza na mama moko te avandisaka mwana na ye, yebisi mwana nga so okoti libala, banda komanke mobali na yo. Eza na mama moko te yebisaka mwana ke mwana nga so okoti libala, manke bokilo na yo ya mwasi, manke bokilo na mobali, manke bokilo na semeki te. Mama bongo namoni ye te. Mama nyonso ateyaka mwana na ye ke so okoti libala, respecte belle famille na yo, yeba kotosa mama mobali na yo, yeba kotosa papa mobali na yo, yeba kotosa basemeki, même bato oyo baza tututu baproche, yeba kopesa bango respect. Baconseil nini bakopesa bino te? Balobi ke soki orate ya ndako, omoniki ya ndako eza mabe, ntango mosusu okozwa ya ekole. Soki ekole eza mabe, église nde final, suka makambo. Soki église ozokoka kozwa église te, soki oza so motu te, tia mabolongo na se, bandako okobondela. Insolence eza mabe. Yo mwasi soki oza insolente, mobali akosepela na yo te, bato baza tututu baproche bakosepela te. Bino bokanisi biso bamemi ya nito nde naza po na alliance maboko naza vrai bébé ya je kutu te. Je suis une femme complète, naza na moto eza na mayele, naza productif, ça veut dire que naza mwasi oyo nayebi mosala oyo nasaka mpe mosala malamu. Mais malgré tout ça, so na mitali mpo naa mwasi, on peut pas me dire le contraire. Naza mwasi na miyebi, moto nyonso to amiyebaka. Lelo na milobela, je suis une très belle femme, très belle femme, na miyebi. Mais malgré beauté na nga, savoir faire na nga, ndenge nazalaka, je suis une femme soumise. Nabatelaka nyonso ngalaki na mosapi na soumission na nga. Mwasi soki kose soumettre na mobali na yo te, lobi okoyeba divorce, okotikala yo moko na bana, eza bien te. Yokanisi soumission esala nini? Soki ose soumettre na mobali, pourquoi oza mwasi oyo soki mobali alobi i, yo sokomi na z? Mais non, pourquoi oza mwasi oke so mobali noke mosala, amoni kaka komono ebimi kaka na telefone, alimi mpe koyamba yo, parce que ayebi kaka soki nayambi akoswanisa nga. Eza na mibali mosusu basalaka mosala ya courant, eza mibali mosusu basalaka mosala ya échafaudage, eza mibali mosusu basalaka mosala ya taxi, eza bamisala tosaka na poto, eza ebele ya ndenge na ndenge. Mais yo ntango obengaka mobali, oyebisaki nini? Obandi kaka koswanisa, oyebi ndeko na yo, oyebi mama na yo, yoka kutu ya impoli de naissance. Mama mobali ozobenge mama na yo, mais mama na yo eza déjà un ta mère, ta mère, ta mère impoli. Bozoyokisa biso bamama oyo toboti bana, biso oyo toboti bana basi tozoka soni makasi komona bino bana basi nde bomankaka bamibali na bino respect. Soki bomoni bolingaka mabala te, bovanda na bandako na bino, ovandi na ndako na bino. So omoni kokomi na majorité na yo, omoni kokomi na 18, 19, 20 ans na yo, oke kozwa ndako no. So omoni ke vie ya kifemme sele eza bien, ozwi ndako na, oke ovandi na yo, bakoki mpe kodéranger yo te. Olie kosalisaka bato badépense boye. Moi, je suis dans le service, j'ai un service traiteur qui date de 10 ans. Je sais comment les parents se tracassent pour payer les services traiteurs, pour acheter des habits, prendre des salles. C'est trop cher, c'est vraiment coûté. Ce qu'on sait, notamment, nous sommes qui au fond de commerce, nous avons la commerce na ye, peut réussir vie na ye. Mais ba parents baza vraiment, baza kosala tout. Ba parents baza trop que maman tu connais ça ma casse pour que le bal sa moi. Maman ni tout ça là nga pris moi nga fa bala moi nga la bala nga question na nebisa moi nga soko bali cadeau en plus au fond service traiteur de quoi sur la providence. Il y a maman il y a ni tout pour mariage ezala bien. Alors, maman Eliane Nitu, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, maman Nitu, la providence. Na ba fête na biso nyonso tout. Totungisa mosusu te. Abongiseli fête no mpena bato na baye et comme le roi VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka VIP. Maman Eliane Nitu met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya ba matériel, location ba voiture, oh ba CD, ba cassette, ye moko alukela no pa leader production, azongi bino très bien. Donc na yo moto olingo bala, na yo moto so obalaki olingo osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18 olingo osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no passer sika premier anniversaire église. Maman Nitu azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. Pareil, regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos. Allô, allô, bonjour, nous sommes maman, préparons-nous pour le mariage ensemble, sur maman Eliane Nitu. Lélo, mais vous la saluez, merci bien-être. Bien-être pour la santé. Maxi bien-être eza te na biso oyo eza koyede biso mpona santé na biso, eza koyede mingi ba papa. Soki omoni papa abelaka diabète, papa abelaka tension, ba maladie ya ndenge na ndenge, surtout faiblesse sexuelle. Eloko ba mama bakufelaka yango na babi yango nde ebongisa libala, babi oh, po mobali aza ndeko na nga, aza ndeko na nga te. Il faut soki toke na lieu sacré na sepela ye ba sepela. Faiblesse sexuelle, soki omoni ke papa aza ya kolemba, papa azokoka su mpenza mpenza te. Kotungisa na yo pe te, koluka pe de gauche à droite te. Maxi bien-être obengi mama Eliane Nitu. Mama Eliane Nitu, nakozwa Maxi bien-être ndenge nini? Mama Eliane Nitu akopesa numéro ya téléphone ya mama Carole Kalala 07 82 20 12 51 mpona ozwa Maxi bien-être, bien-être mpona papa. Soki papa ameli Maxi, osepela makasi. Et puis papa akoma fanatique ya Maxi, nzoto kolembalemba ekosila po papa akoma na force, akoma na nzoto kolongolo, pilikiliki wa bokundu bwa nzoto ekozala danger. Avec quoi? Avec Maxi bien-être. Boyebi mpe bapuna biso ndenge ezalaka. Omona ba ba prix nakoloba te boyebi ba prix na biso ndenge ezalaka. Un service traiteur c'est coûter c'est cher. Okende mpe na mboka oh elamba mikolo ezo ah ba fleur fleur oketa elamba olingi elamba 2000 euros oke kota salle olingi basala ba 10 000 euros bozo faire dépenser bato ba mbongo si longtemps ke boyebi ke ndenge bozokende na mabala bokovanda bien te. Pourquoi bosalaka ndenge wana? So omoni ke oza na caractère mabe, olingi libala te, oza insolente, omoni ke kifemme seule eza bien, ne te marie pas, ne t'engage pas. Vanda na yo, luka studio na yo, luka ndako na yo, kende kovanda, zala femme seule, bula wa yo, sala kindumba na yo nde motema na yo elingi. Olie kokota na ndako ya libala, olie na ndako ya libala moko ovanda bien, obandisi konyokola moto, olie moto avanda bien heure nyonso, moto amoni so amoka telefone na bokilo na ye, eh ngai rapport nini nakozwa susi Koyo motema ekomi kobabela du du. Ba parents ebele babeli tension likolo ya bana. Boyeba ke ba mabe oyo bosalaka ezongelaka ba parents na matoyi, esalaka ba parents pasi makasi. Parent nyonso alingaka soki mwana na ye ake libala ayokaka ba retour ya malamu. Soki parent azoka ba retour ya mabe, ça fait très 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 mal. Omituni mais mwana yango oyo nabanda koyebisa ya solo ba adage na biso balaki babota yango na bota motema te. Bamama ebele baboti bana me baboti mitema ya bana te. Bosalaka yango na nko, mwasi oza insolente. Eh. Eza na mwasi mosusu mobali atikali na ndako, mwasi ake mosala, mobali atikali à l'aise. Ntango kaka mwasi akokota boye na ndako, eh, mobali abaya komotala, ah, fute eza wapi, akomoka ata camarade, allo ndeni wana pale naolekelo te. Nzoka ata mosusu azwi camarade te, asali kaka bongo mpo abima kaka, mpo ere ozonga kuta yo insolente osolalaki deja pongi. Oyebi ndenge basengaka mobali eloko te na politesse, oyebi yango te. Ozomona mobali kaka kaka ofinga mobali imbécile, mais imbécile wana atamboka na lieu sacré, ye moto azalaka likolo, yo ozalaka na se, mofinga imbécile. Moi te motuna eza malamu te. Impolitesse. Pourquoi est-ce que tu te sens à l'aise? Oza na lolendo ya komona kona caractère mabe. Soki vraiment mwasi oza caractère mabe, ozomona mpenza ke ça t'honore pas. Caractère mabe enoraka mwasi te. Mobali akoza caractère mabe, mais yo soki oza na caractère ya kitoko ekokorige mobali malembe malembe, omona mobali akochange, mobali akochange. Lelo bokoma kosela Nzambe makambo kaka tosambela Nzambe ako te. Nzambe asasala part na ye, Nzambe asali part na ye, akeli yo mutu, atie yo awa na se, ba parents babokoli yo, ba parents batangisi yo classe, okoli okomi mutu, obali, eza déjà grâce, Nzambe alakisi yo déjà na chemin moko boye déjà. Le reste c'est ta part, ce sont tes responsabilités. Yo faut responsabilité na yo, Nzambe akokita te, yo répondre mobali mabe, sikoyo Nzambe asala nini? Kolamba, olambaka te, ba mosusu kutu nazala choqué, nayoki moto na ntango ezalaka anniversaire ya mobali. Po mwasi faut olingela kaka mobali, soki olingeli mobali te, il va aller chercher ailleurs. Anniversaire ya mobali, olambeli mobali kwanga na pondu. Or ntango basalaka ba flattaka, il faut flatter. Heure ba flattaka mobali yango wana, ba jour ya anniversaire, yango bapesaka mwa cadeau, jour moko ozala bien, osali nanu mpe repas moko osalela ye nanu te, boke na restaurant te, mais ndenge kaka bovandi na ndako, ndenge oservi, façon ka oservir ye, mobali yango mpenza abi non, en tout cas lelo vraiment nalie bien, mpoza jour akomona anniversaire mozalaka ata eza ata mikolo nyonso. Occupe-toi de ton mari. Pourquoi insulter ton mari? Pourquoi tu parles le mal de ton mari partout? Ba camarades na yo nyonso bayeba mabe ya mobali na yo. Ba camarades na yo nyonso bayebi comment oza impoli. Ba camarades na yo nyonso bayebi ke yo matela mobali na ovandela ye na mutu, mais mutu ovandeli na mutu, jour akoponyoka kobima pa okende kondima te, hein? Insolence. Eza na ba filles mosusu, bana mosusu na ndako omona place papa na mama baswani te. Mais yo bando okende libala oswanisaka mobali chaque jour. Chaque jour koswana na koswana, une femme querelleuse. Chaque jour koswanisa mobali, omona moti yo nde oza danger. Et puis bino ba conseiller ya mabe, ntango kobenganaka na baninga, so moninga abengi yo mpo asenga conseil, pesa ye conseil ya malamu. Et puis yo moto olinga kosenga conseil de gauche à droite, soki moninga na sa trébucher na ye déjà, libala nde ekomi nango na balance, akopesa conseil nini? Akopesa conseil ya bien te, ye mpe akopesa conseil ya mabe. Akopesa conseil ya mabe. Yango wana nakosenga mpe na ba marraine oyo basimbaka bana na mabala ke libala yango babi ke faut parrainer mariage, il faut bosalaka vraiment de façon ke ozwi nanu mwana na ozokende mwana na alingi ke yo osime na mariage, ovandisi na ndako no meme pendant 2 mois, amona ndenge nini yo ozovivre na mobali na yo, aimite ndenge ozovivre. Soki ovivaka na mobali no bien, amona ndenge nini ovivaka na mobali, ndenge nini oservaka mobali, ndenge nini osokipaka na bana. Ntango mosusu ekosunga ye. Peut-être na ndako na bango ezalaki ke papa na mama babundaka mingi. Amonaka ndenge mama arepondaka papa mabe, amonaka ndenge mama na ye azalaka insolente, amonaka ndenge mama na ye azalaka impoli. Or, soki yo marraine oyo mwana aponi oza bongo te, oza na caractère oza différent na ya mama na ye, ozwi nanu mwana na yo, filleule na yo, ovandisi na ndako na yo. Filleule avandi ata pendant 2 mois, amoni ke non, marraine na nga na tongo apesa mobali ne bonjour, marraine na nga na tongo akombwaka ndako na ye abaki ya mosala, marraine soki awuti mosala alambelaka parrain, apesaka ye, abengaka ye bebe, abengaka ye chouchou, abengaka ye boye na boye, ba surnom nyonso tout ya bien. Peut-être comme on apprend tous les jours, au lieu alanda la femme querelleuse qui est sa mère, akolanda peut-être éducation ya marraine na ye po esunga e permettre bavanda bien na libala. Libala eza eloko ya esengo. Tomoni na kati ya Bible reine Vashti asaki adultère te, impolitesse na insolence. Roi alobi ki bobengela nga mwasi na ngai na présenter na miso ya bato. Reine Vashti aboyi, alobi na koya te. Abongo atali e adosobéir nga na miso ya bato. Comité evandaki elobi nini? Mokonzi mwasi oyo lisusu te. Roi adecidaki asali nini? Aboyi. Okanisi koboya, baboyaka mwasi mpona adultère te, hein? Adultère ka moto eboma libala te, caractère mpe ebomaka libala. Yango wana Esther, femme sage, azwa grâce na ye, lelo akomaki nini? Mwasi ya roi. Yango babi nanu nature moko enseigner bino te. Awa na Kinshasa, tala ba bebe, ba jeune fille kitoko. Mois de juin, juillet kala te. Tango bakoya na ba vacances, bokolela. Parce que mibali bautaka poto. Ere bayaka na Kin, yo oyebi konyokolaka mobali, oyebi kovandaka bien na mobali te, tu es une femme querelleuse, une femme impolie, une femme insolente. Bana ba na Kin, bayebi kopakola mobali mafuta, bayebi kolengela mobali, bayebi kosuka mobali makolo, bayebi kolamba, bayebi kosala bilungu, bayebi kolengela. Eloko bayebi kolengela, pourquoi bazolengela? Bazolengela po ndoki bango mpo bazwa grâce, bazwa mpe mabala, babala bango. Libala eza bitumba. Yango bomonaka na ntango ya kala, bomoni botuna bato baza na ba famille recomposée, boyebisa bino ba vivant ndenge nini. Boyebisa, botuna bato oyo baza na famille oyo ke mwasi to mobali awuti na libala, awuti na famille moko, babotami na ba mama mibale to ba mama misato. Heure moko mobali, mwasi yo moto otina mobali akende libanda. Oza na mobali na kati ya ndako, bizaleli kaka ya mabe. Mwasi moko sola moto atongo, yanga ata na niefulu, kangi elongi lokola soda. Na butu obundaki na ba démon ou bien ndenge nini po yo olali na mobali na yo, olali na lipeka mobali, comment okokolamuka na kanda ebele boye, na kanda makasi boye na ntongo? Je ne sais pas pourquoi okolamuka na kanda makasi boye na ntongo. Okopase journée mobimba na kanda, okosala 3 jours, 4 jours, 5 jours osololaka na mobali te, moto oyo abali oyo apesi yo mbongo osololaka ne te. Mais est-ce que ntango ovandaka yo moko boye ozalaka na esengo nango, omimonaka yo nde oza danger? Hein, volcan pe basopela yango mai, moto pe ekufa, ozomona oza danger. Qui rira bien rira le dernier. Lelo ozosepela keba, lobi ozala échec, hein? Lobi okozala moto ya suka. Bino bana bozotalaka ba mama, bobenga bana bavanda pembeni, bana oyo bazokende na nzela ya mabala. Soki oyebi okende na nzela ya libala, kolanda moto oyo omoni te ke na libala avivaka malamu te. Et puis il faut pona parrain na marraine, il faut pona marraine moko oyebi ke aza correct. Moto moko aza parfait na mokili oyo aza te, mais quand même moto aza na moins 98% avandaka mpe na libala, bato kozwa ba parrain to ba marraine bango wana. Otali nini avivaka na mobali na ye? Juillet yango oyo mibali nde baoya Congo, bazoya kozwa ba vrai bebe bazali awa mingi, baza na poto. Tobotama na Afrique ebele, tobotama na Afrique, mais obosani komata moto, makolo etonda na poussière, omata wewa, olia na pasi, ntango mosusu olia une fois na journée, mais Nzambe asali yo grâce, oke poto, ozwi mobali. Mais tout ça mobali amemi yo na poto, ata kutu soki okotaki mpona respecter, parce que aza mobali, respecte ye. Comment kozala fier na caractère no ya mabe? Bazalaka fier na eloko ya mabe te, il faut ozala fier na eloko moko ya malamu. Linga babetela ko maboko, place okomi bato basepeli, babi ye lokola ye boye tokoseka, ye asekisaki si ateli okuta kosa, lokola ye boye tokoseka. Zala lokola Mungu ezopesa saveur moko ya vie na biloko, po Mungu asoki Mungu ezangi na biloko, ata botie ba assaisonnement nde biso Mungu eza te, biloko ezalaka kitoko te. Mais yo oza kaka moto okomi place bato babaye, ona ye boye. Malobi mana monoko kaka ya mabe lokola pilipili. Tu as des paroles qui piquent, des paroles piquantes. Malobi ya lokola pilipili, okomi ka place bato baza bato babaye. Mpo ndenge oye kaka bobando bando na moto ezalaka ya mabe. Bakoyebisa bino na monoko nini? Yango wana ntango ya kala ndenge bato bazalaki koloba ke bakoko babanda balisa kaka na mungwa, bazalaki mpe na foti te, bazalaki na raison. Mpo mingi bazobalisa lelo, bozobalisa bana yango, bokende kosenga bopesa biso 4 pièces, bopesa biso 5 pièces, libala kota papa 1500, kote mama bopesa 1000. Biloko wana nyonso mobali apesi, mais ntango okende na ndako ya libala bafaute na bafaute. Mais mobali ya bato ntango akomokanisa une année ya préparation oyo apreparaki mariage mpo ya kobala, akomi kolela, akomi koloba oyo nabalaki moninga mobali to nabalaki mwasi. Nayebisa bino ke émission Popone pour le mariage ezalaka mpona kobebisa te, mais ezalaka mpona kobongisa. Babele mona wa mutu wa mufa wa teleja boyi koluka conseil te poani, boyi kopesa bamama motema mpasi mpona nini, boza kopesa bapapa motema mpasi mpona nini. Yango bomonaka ke mobali aza na mwasi ake koluka deuxième bureau, ekomi place ya repos, lieu de repos na ye, ekomi place na ye ya repos. Ayebi ke na ndako makelele, soki na bebisaka nta kopama yake ozwa pai na oyo moko mama ye olambi te biloko eza kuna, lamba semundu nga asala ba biloko yo molamba semundu na yo mama okoservir nga e yo yebi te ke nga akenda mosala na lembi. Ah, moi aussi je travaille, hein. Si toi tu as travaillé, moi aussi je travaille. Tu n'as qu'à faire ta semoule toi-même. On va chercher à manger, moi je suis fatigué. Ah, sinon tu achètes les kebabs, hein. Moto ozotinda simba kebab. Mokolo kokende quelque part, yebango ke mobali aza observateur. Mibali baobservaka, azotala, azotala, azotala. Jour akende ata na ami na ye, bake quelque part, akuti fille moko na ndako wana, atel caractère ya fille wana, amoni fille wana ndenge nini azalaka, mwasi azalaka, amoni aza tendre, ana tendresse. Soki ake kolinga ye, kosimba motu te ke oyebi ke alingaka aleki ya camarade na nga, malingi na raison. Pourquoi alingi ye? Parce que caractère nde ekimisaki ndako. Ata mobali aza na mosala, ozoswanisa ye, oza kaka moto koswana, koswana, koswana. Mais yo moko soki ovandi boye, ça te dit quoi koswana tout le temps na mobali? Oyokanaka na mobali te. Semaine moza na 7 jours, boyokanaka 2 jours, 5 jours bozalaka binemi, boyokanaka 1 jour, 6 jours boza binemi. Moza moto ya ndenge nini? Oza vraiment mwasi avant kobala, mitala yo moko, tu t'examines, tu vas devant le miroir, tu te regardes, olobi: est ce que na mérité libala? Est ce que libala nakokende na kovanda? Soki yo moko mo déjà kokoka te, otali baparent, olobi: en tout cas baparent nanga, ngai nakoka na ngai libala te. Ngai mwana bino naza impoli, ngai mwana bino naza insolente, ngai mwana bino nana bamebe ebele, bozwa mongo libala te, nakokoka na ngai libala te. Oyo olobi ke mama, papa, bobalisa ngai, me bogarde na mongo ya libala oyo pendant 2 ans. So bomoni ke na kati ya libala nake nasali mabe te, wana nde bolia yango. Mais libala babali nga, me nakende lokola stage, baparent bacomprendre yo, bakoboya yo te. Soki oza koenvie kozala célibataire, zala nango célibataire. Mais tozomona bacélibataire na kati korefaire vie eza gta. Tozomona bacélibataire na kati église. Soki otali bi bato ya célibataire bakendaka église, balelaka yaka bacélibataire. Omona chaque jour kaka bacélibataire baleka tande, baleka liboso. Mais yo oza na bazoluka mabala, chaque jour kolela: mon Dieu, béni moi, béni. Azolela bénédiction, azolaka mariage, olaka mariage, azolaka mariage. Mais yo oza na kati, bino bayeboya deja na kati ya mariage, bozosakana nango. Eloko oza na mwana maboko eza lokola or, ya lokola libala eza lokola maki maki, no fo simba yango bien, mpo soki ekosalaka pan epasuki, c'est fini. Oyo nazalaki nango koyebisa bino lelo yango. Bana baza na Kinshasa awa, ngambo nazotala bavrai bebe bayebi kolengela. Epuis eza na motu mosusu so akoti libala, atali mpasi ya famille na ye, atali place awuti, ali awa nakobebisa te, fo navanda bien. Moto mosusu aza kotala bi ngai fo napesa lokumu na famille na nga, il faut napesa lokumu na mama abotanga, il faut napesa lokumu na papa abotanga, il faut napesa lokumu na éducation oyo nga nazwi. Epai oke libala mpa babali yo, heure nyonso kaka baretour ya bien. Ezosala nini? Ozopesa baparent na yo valeur, oza kovaloriser baparent mo par rapport à caractère na yo. Oyo naki bango osola bino lelo yango. Nayebike mama, soki ozotala émission Kopani pour le mariage, kotala yango yo moko te. Benga jeune fille avanda wana atala. Oyo nano abali te, benga ye avanda na tala. Oyo aza na kati ya ndako ya libala, zwa yango, tindela ye. Ndeka nalobaka: que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, Tata Nzambe kalusaku, Nzambe alibeleshe na bana betu 11. Mais avant tosukisa, yani eloko omonakisa bino maxi bien-être, maxi bien-être. Soki papa ake mosala, papa awuti mosala na fatigue, s'il te plaît Nancy, nakozwa maxi. Eza na produit oyo ya maxi bien-être. Maxi bien-être oyo ezobongisa mabala mingi. So omoni papa auti mosala, papa aza fatigue, koswanisa ye te, kosalisa yango te. Yo mikolo ya na fatigue, yo mikolo ozokoka sute te, okoluka mpe solution te. Maxi bien-être yango oyo, okamati ka mai moitié verre, ochauffe mai eloko mwa tiède kwa cappuccino, ozwi maxi osopi na kati, obalusi, opesi papa ameli, otiki papa sani apema. Omona mwa mokongo banda osala papa mpasi, mwa litoi mpasi, mwa boye mpasi. Maxi bien-être ekosoulage papa. Papa akozala na force, akozala na courage ya kolamuka lobi na ntongo, kokende mpo mosala, epuis kosepelisa yo ndenge motema na yo elingi. Mwasi ya malonga aza mwasi oyo atongaka ndako na ye. Mwasi ya zoba. Hein, une femme sage bâtit sa maison et une femme insensée la renverse par ses propres mains. Bomoni bato bomonaka aza divorcé. C'est vrai, divorce okwela ndenge na ndenge. Nalobi kaka te ke divorce okoya kaka mpona mabe ya mwasi. Divorce okoyaki mpona mabe ya mobali. Mais mingi mingi nde tolobaka, botala papa na mama olangi nde bawuti okufa awa. Balinganaki depuis bomwana, bomoni choc, bomoni bolingo. Papa akei, mama akoki te. Nalandaka mobali nanga, nakende nanga mpo na mwasi oyo kona tika kosepela ngo na mokili oyo eza te. Bolingo yango wana. Mama Amazon alika papa Wemba azalaki na 14 ans. Bafandi pendant 46 ans. Botala nde bavandi. Soki kutu moto azalaki jeune fille na 14 ans alingi mobali, avandi kutu na ndako ya babokilo. Yo oyo lelo supportaka bokilo te. Comment moto oyo aboteli yo mobali yo oyini ye? Okoyini ye mpo na nini? Bolingi kobanga babokilo te, bolingi kobanga bamama ya mibali na bino te. Ta mère, ta mère, ta mère. Mbula nini yo kobota mwana koma mokolo lokola mama wana oyo bata ya malédiction, hein? Bible bino biso, respectez vos aînés. Bo respecter mikolo na bino. Oyebi komema zemi, kobota mwana akoma na 30 ans ya kobala yo eza awa te. Mama nde wana ekomanke respect te? Jamais. Ntango nano manke mokolo respect, yo mona kati nazoka ndenge nini? Oza vraiment l'aise. Komankaka babino bana basi, surtout boza komanke babelle famille na bino respect. Pourquoi? Mpo na nini? Bolingi kozala ba femme sage te. Une femme sage bâtit sa maison. Divorce, ozomona ke moto wana aza divorce, asufaka solitude ebomaka. Mama Angèle aloba solitude ebomaka. Divorce eza déséquilibre ya vie. Divorce epesaka moto retard na vie. Place ozalaki na mobali, bovanda une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, au bout de cinquième année bokabwani. Moi suis retard leta, ovanda lisusu, ozwa susu moto alinga yo, abanda su kotuna odivorceki mpo na nini, ona divorceki mpo na boye. Ntango okomi moso na famille na ye, abala, adivorcaki, adivorce déjà. Kebe ya Paul, kebe aza divorce, il faut landela mpo mobali wana bakabolaki, bakabolaki mpo na nini. Yo oyoki kaka ye, mais faut oyoka mpe mobali wana. Ozwi déjà retard na vie. Divorce eza eloko mo mabe. Divorce etindaka bana na pasi. Divorce etindaka bana basouffrir. Divorce etindaka bana basouffrir. Bana mpo banda komona papa na bango komi mpasi. Mpo na nini? Yo so divorce na mobali, ntango divorce na mobali, mwasi akoya na nsima, akotika oloka liberté tokotaka, okenda otala mobali ya peut-être akobangaki non. Ndenge okendaki wana, soki okose corriger, okose corriger, okozongela mobali, ntango mosusu akosala nini? Biso nyonso tona batechnique ebele. Akobanda kofreiner freiner papa, komokutana na bana na ane, amonaka bana deux fois, amona peut-être bana jour anniversaire, amona so bana te, parce que mwasi aka mokonzi na ndako. Mwasi na batechnique nyonso ndenge nini akosala mpo agarde mobali na ye. Odivorce, okomi kaka allo, mais mwana obele e mwana boya boye, obongisi mesa oyo banda kobongisa te, biloko kolia oyo mobali banda kosenga yo, est ce que okoservi nga? Kende ozali wana na micro-ondes. Ntango omona mobali asaki na mwasi mosusu, okomi okosa mwana aza malade te, mwana azobela, il faut kaka oya opesi mwana: "Allo papa, papa, je me sens pas bien, il faut que tu viennes papa." Maintenant papa, papa mpe tongaka motema bo motema moboti, motema eswi, nekendaki otala mwana nga ya papa koya boye. Yo mama osolataki déjà mwa tuna baby, osotiaki déjà yo moyebi kaka mama nitoteka body magique, ososomaki mwa body magique na yo, obongisi déjà nzoto, okomolekaleka, okomolekaleka, okomi koattirer mobali azalaki ya yo, akomisi makambo na yo. Divorce yango wana. Mobali oyo azalaki ya yo, lobi akomi makambo na yo. Mazalaki oyo na kati ya ndako, ma po divorce akomi makambo. Osala attention, surtout bino bajeune wana kati ya ndako ya mobali. Mwasi ya moto ya motema monene, mwasi fozala motema monene, faut bakosupporter likambo koya. Libala ezalaka rose te. Likambo kokoyama, il faut yeba kozala na maîtrise ya likambo. Kozwaka bacharge nyonso to ya baproblème na yo to otyaka likolo ya mobali na yo, fardeau nyonso tu yo otye likolo ya mobali, eza mabe. Une femme sage bâtit sa maison, une femme insensée la renverse par ses propres mains. Kana na biso, que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu abariki. Bolandanga te, un jour matin ya mama Elia Nitu ekozala important na bomoi na bino. Nzambe alobeli Chanel, bana betu bonso, bye bye.